mais sikoyo neti tozwi bokono yango na kati ya mboka na biso yango na tolingi to passer na vitesse mususu c'est-à-dire ezali susu na toa susu na phase à préparation te comme na phase oyo toza na bokono eloko nini to sala pona bokono wana epanzani pa ya bato mususu te yango na mokonzi na biso premier ministre Ilunga abengi biso awa na comité yango eza multisectoriel toza na ba ministère ebele toza pe na police toza na immigration toza na aner na makambo ebele be na kati ba service ebele be na kati to sangani pona to réfléchir sur comment to protéger ba congolais pona maladi wana et s'étendre te yango wana na kati ya comité wana tozwa ki mwa mikano ebele to lobby ete en tout cas motonyo sotu oyaza ozala mopaya ozala congolais ozala nani soko uti na mboka mopaya na tango kokoma wa il faut o se soumettre na service oyo toti yango na aéroport pona ko détecter ba maladi wana donc motonyo sotu na aéroport il faut se soumettre bas la température na yo ou remplir fiche na yo au sala ba nini ma makambonyo surtout au isa recommandé na service ya hygiène aux frontières sinon té okobima na mboka na biso té il faut toza la strict par rapport ya makambo wana isa mkano oyo tozui awa mokondi na biso premier ministre Ilunga Ilukamba a ko insisté sur na makambo wana donc sikoyo neti tozui bokono malade moko azaliawa tangina yef sa peuple congolais te biso na kati ya gouvernement biso tokoyi kotika peuple congolais boyete toko evite sikoyo pona bokono wana epanzana ekende pa ya bato mosusu bosa l'armée te gouvernement ezo sala makoki nyonso tu pona peuple congolais azala protéger boyoka biyoka yoka te toyebi ke makambo ba réseaux sociaux bazolo ba makambo mingi seul organe oyo akopé sa information awa eza ministère ya santé ndeko oyo azande ko na biso oyo azana bokono sikoyo na solo la kanaye na solo ki na tongo aza malamu et puis tozo sala ete ba condition na ye ezala malamu tolingite bato ba kende ko deranger kaye kuna ba benga kaye na ba téléphone parce que guérison na ye ezo dépendre pe na état psychologique na ye bo déranger yete na ba téléphone kuna tozolo ba bato ya ba réseaux sociaux oyo balinga ko utiliser ba o bazana na ba motivation politique ou quoi que ce soit pona ba dénigrer bato misusu non na kanisa ndenge na yebisi bino wa gouvernement o na ndenge to tuko solo la to ko zoyer en charge.